Bonjour la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino. Cuisine Yannick aye. Cuisine Yannick ayaka pamba te, cuisine Yannick ayaka soki ayoki amoni. Namemeli ba vrai vrai ba abonné na nga avant kobanda émission topesaka merci na Seigneur parce que kolala ekolamuka eza habitude te, eza ngolu tomoni mokolo ya lelo. Eh, namemeli bino kaka uniquement fiancé ya Aida eh, comedien na biso tobengaka Aida moto ya théâtre na biso na Gatsby eh, ndenge basali fiançailles na bango na bafete na bango, nalobi nono pourquoi pas namemela mpe ba vrai vrai na nga ba image, ba audio, bamona ndenge fete elekaki lobi. Yango Cuisine Yaniki TV alobi non, nakotika heure eleka te, ba vrai vrai na nga mpo bamona Aida na kati ya robe. Aida eseliba ekwei bamama e Cuisine Yannick asepela ne na lipamboli ya baninga. Soki moninga abali, Cuisine Yannick asepelaka. Tala Aida, tala mobali na ye, français ebele, anglais ebele, ta ya maneke guo wapi, couple kitoko. Aida, Nzambe alola pambola yo. Cuisine Yannick azobwaka kaka ba fleur, azopesa ba félicitation ndenge amesana kopesa toujours ba félicitation. Pourquoi pas toloba malamu ya baninga? Yango Cuisine Yannick apesa ne kaka ba conseil, asepela ne kaka na lipamboli ya baninga. Aye kaka kopesa conseil na mama Aida. E bomoni baki ya fiançailles, seliba ekwei bamama e seliba ekwei. Aida na kati ya robe, babi bazokende étape par étape. Oyo nde eza étape ya fiançailles. Mama e kitoko makasi. Aida, oza trop belle, mobali na yo mpe aza beau gosse, oyebi ke bobota bebe gu e Aida e Aida, babalaka kaka, babalaka kaka. Aida, age epusana, so omoni ke te ekomi na tamo boye, biso tolingaka boye. Cuisine Yannick asepelaka na lipamboli ya baninga, alobaka na ye kaka malamu ya baninga. Cuisine Yannick azosepela. Aida, on est ensemble. Nasepeli makasi, nasepeli makasi. Mwana mama, mwana mare, umela. Aida, ba félicitation, lipamboli alola mokili epesamela yo. Balobi soki moninga abali, sepela. Le panier circule encore. Ba vrai vrai ba abonné na nga, mutu na mutu aza na temps na ye. Lelo eza temps ya Aida, lobi eza temps na yo, temps na nga. Basepelaka kaka, pourquoi pas tosepela ensemble na Aida? Ba vrai vrai na nga, bomanifeste na ba commentaire, bomanifeste na ba j'aime, na ba cœur, s'il vous plaît. Bino mo boyebi Cuisine Yannick alela na ye ba cœur. Cuisine Yannick azolala te, azoveiller mpo na bino tout le temps. Nalobaka bozala branché, bozala lunia mpo bo recevoir encore ba émission ya kitoko ya kitoko. Na minute oyo tozosala toujours mosala na biso ndenge tomesana. E namemeli bino kaka ba image ya ndenge fete ya Aida elekaki lobi. En tout cas ezalaki super bien. E Cuisine Yannick alobi non, pourquoi pas namemela ba abonné na nga, ba vrai vrai na nga. Yango namemeli bino ba image, bomona ndenge fete ya Aida elekaki lobi. Balobi Aida, tellement Aida alingaka na ye rouge à lèvre rouge, Aida alobi alati robe. Na kati ya robe wana, faut mona Aida guo wapi, trop belle. Eh, Aida na papa na biso Gatpi, guo wapi, mwana SB na mwana Belvi Kanzi o oh, eyokani mpe ndimami mpe tosepeli makasi. Cuisine Yannick asepeli na ye. Ba félicitation e ba félicitation. Bovanda, bovanda bino, ezalaka nde boye nde tozolinga. Ata toyoki Aida aleki na mobali ye, tokomona yango normal parce que Aida alakisi biso ye, Aida alingi ye, Aida andimi ye, biso mpe tondimi ye, biso mpe toyambi ye. Pourquoi pas? Ba vrai vrai na nga, ba abonné na nga, bomanifeste. Eza bongo te? Aida ye moko alakisi biso semeki na biso. Biso tosani, biso tondimi ye, toyebi semeki na biso Gatbi bien, biso mpe toyebi Aida na biso bien, toyambi bango. Ye baza kaka bandeko na biso, bango nyonso kaka bana mboka. Ezalaka nde boye. So bomoni boza de 1, bookende na bino bien. Bavandaka kaka, babalaka kaka. Valeur ya mwasi, ndako ya libala. Aida, olia olia te. Soki oza pa na yo eza ndenge mosusu. Valeur ya mwasi bandeko nyo tala Aida na kati ya robe, eh, robe ya rouge. Botala papa ya biso kati. Eh, semeki na biso eh, toyambi yo eh, oza semeki na biso oza ndeko na biso. Aida pe kuna toyambi yo eh, oza semeki na biso oza ndeko na biso. Aida alakisi biso yo alobi motema na eta babaki mama eh, wa wa bokota bokota bokomante boaime bopartage botya ba cœur botya ba fleur mpo na aida bobwakela aida ba fleur ba abonne na nga ba vrai vrai na nga cuisine yanike azolala te azosala toujours mosala na ye mpo na bino nalalaka te nazoveye mpo na ba vrai vrai na nga tala aida trop belle aida trop belle atya maquillage atya maquillage te aza kaka kitoko mobali na ye alobi alela ye kaka bongo Mobali na ye alobi amoni na ye basi te ba fille baza na bango mais ye amoni eka Aida abi Aida fin Aida akangi masolo Aida asimbi motema papa na biso Gatby eh ya bongo yo nde bongo papa okendaka mabe abi eh eh ako ko supporter te akoti deja akoti Aida amemi ye likolo Aida ana tandula moko tendresse wapi Bongo Aida soumise, eh soumise okafa femme soumise. Aida ba prière ebele. Aida mwasi kati na basi. Okakola Aida na vraie taille, taille S. Alata jean na filet chemise oluli. Alata robe abwakami na robe oluli. Alata veste oluli. Talaka mannequin Aida, mannequin siko mobali na ye. Waouh kitoko makasi. Ba vrai vrai na nga bo commenter bozala toujours à ligne que Dieu vous bénisse à la.